Yesu, kombo na yo mokangoli. Yesu, oyo kaka mabondeli nanga. Yesu, otombolaka mokwei. Kombo na yo, eleki nyonso. Emba Yesu, Yesu, kombo na yo mokangoli. Yesu, oyo kaka mabondeli nanga. Yesu, otombolaka mokwei. Kombo na yo, eleki nyonso. Emba Yesu, Yesu, kombo na yo mokangoli. Yesu, oyo kaka mabondeli nanga. Yesu, otombolaka mokwei. Kombo na yo, eleki nyonso. Yesu yaka, yaka, banda na motema nanga. Yaka, banda na motema nanga. Yaka, banda na motema nanga. Kombo na yo, eleki nyonso. Yesu yaka, yaka, banda na motema nanga. Yaka, banda na motema nanga. Yaka, banda na motema nanga. Kombo na yo, eleki nyonso. Yesu yaka, yaka, banda na motema nanga. Yaka, banda na bomoi nanga. Yaka, banda na bomoi nanga. Kombo na yo, eleki nyonso. Yesu, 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 kombo na yo mokangoli. Yesu, oyo kaka mabondeli nanga. Yesu, otana motema nanga. Kombo na yo, eleki nyonso. Yesu, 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 kombo na yo mokangoli. Yesu, oyo kaka mabondeli nanga. Yesu, otombolaka mokwei. Kombo na yo, eleki nyonso. Yesu yaka, yaka, banda na bomoi nanga. Yaka, banda na motema nanga. Yaka, banda na motema nanga. Kombo na yo, eleki nyonso. Bobele yo, Yahweh, bobele, bobele yo, bobele yo, oh Yahweh, bobele, bobele yo, bobele yo, Yahweh, bobele, bobele yo, bobele yo, oh Yahweh, oh bobele yo, Yahweh, bobele, bobele yo, oh Yahweh. Oh, il n'y a que toi, Seigneur. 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 Il n'y a bobele, bobele yo, Yahweh, bobele, bobele yo, oh Yahweh, bobele, bobele, bobele yo, Yahweh, bobele, bobele yo, oh Yahweh. Oh, mon susute, eh Yahweh, mon susute, oh Yahweh, oh, mon susute, Yahweh, mon susute, oh Yahweh, oh, il n'y a que toi, Seigneur, il n'y a que toi, Seigneur, il n'y a
il n'y a que toi, il n'y a que toi, Seigneur, il n'y a que toi, il n'y a que toi, il n'y a que toi, Seigneur. Oh, bobele, yo, Yahweh, bobele, yo, oh, Yahweh, oh, bobele, yo, oh, Yahweh, bobele, yo, oh, Yahweh, bobele, yo, Yahweh. Bobele yo, Yahweh, bobele yo, Yahweh, bobele yo, oh Yahweh, oh mon sousouté, Yahweh, mon sousouté, Yahweh, oh bobele yo, Yahweh, bobele yo, Yahweh, oh il n'y a que toi, Seigneur, il n'y a que toi, Seigneur, il n'y a que toi, Seigneur, il n'y a que toi, oh Seigneur, oh il n'y a que toi, Seigneur, il n'y a que toi, Seigneur, oh bobele yo, Yahweh, bobele yo, oh Yahweh, bobele yo, Yahweh, bobele yo, Yahweh. Oh, il n'y a que toi, Seigneur, il n'y a que toi, oh Seigneur, il n'y a que toi. Alléluia, bien-aimé, dont le Seigneur égale émission, c'est la prière du soir. Alléluia, l'intercession du soir, avant la coquine des colères, égale émission, égale le sang automatique, adoré. Oyo a sali likolo pese bobele yo papa mosusu ajalite akoki ko batela nga lokola yo. Merci Seigneur pour ta protection, merci Seigneur pour ta main puissante qui est sur moi depuis le 1er janvier jusqu'en ce jour. Que toute la gloire te revienne, que tout l'honneur te revienne. Tu es dieu d'être adoré, tu es dieu d'être exalté. Nanu azali lokola yo. N'est-ce pas toi notre Dieu qui est dans le ciel? N'est-ce pas toi notre Dieu qui domine sur tous les royaumes des nations? N'est-ce pas toi notre Dieu en qui nul ne peut résister? N'a koki ko résister yo azalité azana pemate nikonanga tanda fois d'oreiller namalobana yo ah tozali lisanga ya ba combattants mais en même temps ba adorateur ba l'ensemble et les passionnés de Dieu. Nous sommes dans le groupe des passionnés de Dieu, des chercheurs de Dieu, des amoureux de Dieu. Yango kumisa nzambe na yo namaloba oya yo olanda te lokola émission ba prière ka boye ndenge to bandaki l'adoration zalaka yako fukama. Alléluia, bien-aimé, ton le Seigneur peut être ma prière mingi bazomi babiso sans la présence du Seigneur. Ma prière ya boye bandina une adoration bongo okomona été okomona la présence de Dieu. Il aime l'adoration. Adoration ezali bilei na ekumisa e mobateli malam bateli botananga. Alléluia, bateli bananga timkola lelo ndeko nanga sokoye ba combien de réunions ils ont côté dans le monde des ténèbres pour na ko bebisa yo. La Bible me dit que et quand l'ennemi vient dans la vie de quelqu'un et vient avec 3 verbes, akoya peut être ayiba yo nyonso zanangwana, akoya peut être à détruire nyonso construire nyonso zanango posa na à détruire yango. Alléluia, akoya peut être à égorger yo aboma yo yango de ma réunion nyonso de Jérusalem. Miss na biso mona te papa, merci pour na bitumba nyonso ozali ko bingela nga obus na ezali ko mona te. Merci Seigneur notre Dieu pour na ko batela obatelinga. Le 1er janvier, Tim Kolo Oyalelo, Kumisaye, Napokwa Lelo, Kozalakate, Loko, avec l'église, il y a quoi de raison, on a 30 secondes, on a 2 secondes, non, Zalaka, si tu veux voir la main de Dieu dans ta vie, dans tes prières personnelles, soit à 30 minutes, soit à 45 minutes, tu prières, abonner ton badin adoration, mais place à adoration, aux autres, ça t'a 2-3 fois que vous allez adorer Kaka. Ce qui est nan aux amakasité qui ont adoré dans le hymne yomoko ou bien au sein de playlist na yo au monde zembo ni o que
Oui, écoute ça dans la dimension spirituelle. Il y a dans ma prière. Et quand tu dans ma prière spirituelle, dans la dimension spirituelle. Comme ça y est, n'importe quoi. Mon baptême, merci Seigneur. Pour la Seigneur communauté européenne, pour le ministère européen, pour le peuple européen. C'était Basaliko ya, c'était Bayokama, c'était Bayokayo. Merci le roi de roi, le Seigneur. Alléluia. Dès qu'on a s'occuper, il y a des madame tes joies. Psaume des louanges, d'adoration, Esaïe et Bélé, Nassina et Bissabino, que commande psaume 150, et psaume 145, et Tina 150, Esaïe et Angonango, commande psaume 95, et Tina 100, Esaïe et Angonango, aux yeux à Tagnas, au Panziango, et aux Okumisanango Zambe, alléluia, aux yeux à Tamibali, alléluia, Nazoa Tangaï, Nazoa, psaume Moko, il y a référence, psaume 145, et Angonde, presque chaque jour, tant que sur la zambe, tu n'as pas besoin de mais il y a un peu de comme ça, tous les jours. Alléluia, comme ça y est. Alléluia, comme ça y est. La psaume 145. Attendez, tout ce bon de la bouille. Du Bible, alléluia, mais que le parole ne te manque pas pour adorer. C'est lui qui vit au siècle des siècles. Oh, bâtez madame. Alléluia, mon bâtez les botananga. Alléluia, zambe tata, zambe ma bête, zambe la vie comme alléluia, bien-aimé, tombe le Seigneur, tous allez côté capé. Le reste, Yambula, oh, Namamboko, non, papa, batela, le reste, Yambula, oh, alléluia, tout ce bon de la été, papa, batela, Moukanu, ya Satana, Moukanu, ya Kanja, Eko, qui s'en a na vie, na yo, na banana, yo, alléluia, papa, na boui, Moukanu, ya Satana, et ça, les matés, na vie, na ministère, oh, na famille, na zambé, na finance, na zambé, na ministère, na nyonso, alléluia, kapa, Moukanu, na yo, que ton règne vienne, tous obéis la reine, na yende la règne, na mtema, na biso, alléluia, bien-aimé, dans le Seigneur, alléluia. Alléluia, toujours bon de la été Seigneur, yaka au vanda, oh, qui était dans le loyer, modèle, tout bon de l'été, yaka, ko vanda na moté, malanga, ezali façon, yako benga, kolo, comme sous salamoté, alléluia, de là, alléluia, Seigneur, que ton règne vienne, na fongo de Dieu, moté, ma, pourquoi les lots, papa, soit contrôle, ya corps, ya âme, esprit, nanga, soit contrôle, ya vie, nanga, mobima, ya biloko, nanga, ya finance, ya nyonso, yaka, na pourquoi les lots, que ton règne vienne, au régner, Seigneur, soit contrôle, ya nyonso, munguna, soit taille, ta mon côté, na vie, nanga, papa, yonde, soit contrôle, ya nyonso, na belé, yo, papa, à fond de Dieu, allez, moté, nanga, papa, soit yango, soit contrôle, ya nyonso, papa, et tu j'allais Zambie, alléluia. Mettons les Seigneur, ça c'est plutôt du Kosenga, moi dans Zambie, Nicolo Nabiso, n'a pourquoi les lots, Yaya Yangonde, avant ton Senga, Yangonde, Zalaka, n'habitude, quoi, de Zambie, si tu veux voir le changement dans ta vie, si tu veux voir la gloire de Dieu, Nanda, Kunaro, Namutema, la vie, Yaya. Adorateur, Bible, il aime les adorateurs. Adorateur, il y a des musiciens, des bateaux, des laïcs, des bateaux, des bateaux, papa, l'imbisangaï, n'a pas quoi les lots, Nazali Moutou, Nazali Moutou, Bayreb, Bafot, Nanga. Il est écrit dans les livres de Romains, chapitre 4, verset 25, que tu as été offert pour nos offenses, mais tu es ressuscité pour notre justification. Justifie-moi, ô Seigneur, justifie-moi, papa. Aie pitié de moi, Seigneur. Ne te souviens pas de mes erreurs. Ne te souviens pas de mes manquements. Ne te souviens pas, Seigneur, notre Dieu, de mes fautes. Pardonne, Seigneur. Efface toutes mes transgressions. Ôte tous mes péchés, Seigneur. Et lave-moi. Alléluia. Mais tu es ressuscité pour notre justification. Seigneur, ne me condamne pas. N'est-il pas écrit qu'il n'y a aucune condamnation pour ceux qui sont en Christ? Seigneur, ne me condamne pas. Mais justifie-moi ce soir. Seigneur, notre Dieu, que je puisse trouver grâce devant ta face. Alléluia. Seigneur, notre Dieu, c'est gâté, pour la banane, pour la mobile, pour la mansina, pour la famille, pour la communauté, pour la papa, et Seigneur, notre Dieu,
ndako na ngai mobimba nzambe tata famille na nga marana n'est-il pas écrit que croire au Seigneur Jésus tu seras sauvé toi et ta famille papa sauvé pe famille oyo papa que grâce na yo Seigneur likolo na bango alléluia effacer masumu na bango effacer mabe na bango otangela bango mabunga te mais visiter bango toucher ba âme na bango o gagner ba âme na bango pona yo Seigneur gagner âme ya bana na ngai Seigneur o toucher bango au nom de Jésus. Ça c'est bien aimé dans le Seigneur. Et qu'on a dit que nous allons que tous ceux qui là, que les alliés prières et les sangs, ceux qui ont évité, à ta route de Yosoyebi, surtout que côté Moussou, tous en a prié à les sangs, on a opimina. Na unité spirituelle tous en ambo sujet moko bisonyonso ndenge ka mukambi azomema yango nde bisonyonso tozokenga alléluia ça c'est vite tozosenga makila na Jésus Christ le sang puissant le sang glorieux alléluia atana ba prière personnelle et ba coordonner prière oyoki tendenge to bandaki nan to adorer Nzambe to kiti to adorer to bandi ko adorer na maloba alléluia sengi bonimi si c'est que tous senga makila na Jésus Christ nanda ko papa alléluia na ministère makila etelema papa makila Jésus Christ et ganga nanda ko et ganga na vida makila belela makila nanda ko na papa kina ba miri ya ndako na cave na ngai papa abati na ba toiture Nzambe kina ba mur Nzambe tata na ba mbeki na nyonso ezali kat na ndako papa point de contact mon côté ndako na ba toilette ndeko langa sur le plan spirituel na ba toilette wana dans ce diable la salle la antenne kuna sopa makila alléluia ne banda ko tombola na ndako wana va à gauche va à droite de la puissance ya makila na kati ya bomo na ba puissance ya makila Jésus Christ et accompagner la puissance ya makila ezinga la puissance ya makila ezinga bana na est-ce que so bon de biozola et prière pourquoi c'est la prière à ne pas manquer, la prière à ne pas négliger, la prière à ne pas manquer. Alléluia, bien-aimé le Seigneur. Alléluia, pour manquer à côté de Kolanga, Makila, Jésus Christ, puissance, Makila, Nyonso na Kolia, Komera, Ezala Nasana Kati, Andaka, Zanazani Banda, Makila, Jésus est accompagné, Ezala Tapina, Banzela, Nyonsona Kotambula, Makila, na Jésus, et couvrir Bananga, Bissika, Nyonso, Alléluia, na Medi Makila, na Medi Sibana, Makila, Nyonso, Bayaba, Mele, Mabe, Alléluia, Ezala neutralisé par le sang précieux, au nom puissant de Jésus, Makila. Makila, Jésus Christ, tout ça pour la paix. Et il n'y a pas seulement la puissance, mais il y a aussi la victoire. Et l'onga, alléluia, n'habite tout bagnon sur Molino, alléluia, n'habite tout bagnon sur Ogaï, Nazali, comme mon ante papa, Makila est téléma, Makila, belé la Makila, Namutu, belé la Makila, Namon. Prière la Makila, causant ça en beauté. Et la victoire qui est dans le sang, il est écrit. Le livre d'Apocalypse, chapitre 11, verset 12. Balonga ki ponatina yamakila bisopeto zaliko longa ponatina makila on échange te makila ya Jésus Christ alléluia ndeko nanga attaque prière ici les sokozoma na kindako ana ola ka pongi malamu kozoma na kambo zo senga ezo tambola bien te tu vas t'amener 45 minutes kaka makila kaka zo ganga makila la puissance ya makila et tu n'importe ya ndako nanga na bambetu alléluia na finance nanga puissance ya makila ici par ma douce donc je vais aller na vie nanga alléluia puissance ya makila alléluia et la victoire que dans le sang et à la partage ya moko na moko kat na biso na ministère mungu na longa te totatole longa na ane ba ane okoya na vie ya bana nga alléluia mungu na longa bana na ngai te mungu na longa ngai te na tatole longa malade longa ngai te pauvreté longa ngai te alléluia ndeko na ngai ozana frappé par la stérilité longa yote alléluia kotula longa yote au nom de Jésus et longa makila dans toutes les circonstances de ma vie dans tous les domaines de ma vie na tatole longa na ba organe nyonso nzoto na ngai na tatole longa alléluia longa na famille na nga elonga yo tatole longa na place nyonso moni ke besheke ezali place nyonso besheke ezali kat na vie na nga
antatole longa ete bato mosusu ediable amema kaka makambo nyonso esimbaka kaka te alleluya tatole longa ezali makambo ya monde ya ténèbre yaya soko obondeli te moto mosusu akobondela na place na yo aza te alleluya bondela tatole longa bien-aimé dans le Seigneur olinga te monde ya ténèbre ekobundisa yo mais soko otelemi te ke yo combattre okosuka kaka na pauvreté okosuka kaka na stérilité okosuka kaka na divorce okosuka non bien-aimé dans le Seigneur bondela telemi sa puissance ya makila na libala na yo alleluya okomona kaka mabe ya mobali okomona mabe ya mwasi soka nde monde ya ténèbre ese etelema ke tokopanza bango ndenge nini okomipesa raison wana yango te eske ndeko na ngai okozonga te kati na yo ke tant mosusu eza faute na ngai tant mosusu eza monde ya ténèbre ozomona kaka mabe c'est l'autre non alléluia mais totala pe le diable est là au nom de Jésus alléluia. Et puis bien aimé tout béni le mot santo na nzambe yedaka biso cher Saint-Esprit kota katna bomo na ya sokoza na Saint-Esprit te makambo nyonso okomona kaka okotika la kaka ndenge kaka ozalaki wana mais ma Bible dit que si quelqu'un est en Christ il est une nouvelle créature mais yo zali kaka na créature wana alléluia ya bakanda ya kofinga ya pité ya Saint-Esprit na vanda kati na yo te Saint-Esprit avanda kati na yo atika yo sala kindumba okokate jour kuto okosala ngokolela ti ata une semaine et ndenge nini nasala ngone mbuli mosanto na nzambe touche-nous oriente-nous inspire-nous parle-nous Seigneur convaincre biso na lisumu pesa biso makasi ya kolonga lisumu yende moto akopesa makasi ete olonga lisumu wana okomona cigarette wana ekomi kopesa yo kanda okomona masanga wana ekomi kopesa yo kanda mais tant que molangi eza nanu ozomona yango normal tant que ozofinga ozomona yango normal ayana molibu ya envoûtement yake akolakisa yo mabe na yo te mais ntango kaka ke okosala mabe omoni ke otikali kaka okomi kotula ekomi nini ekosaki ngai boye abenga na mobali oyo nayoki mpe témoignage ya moko akomi kolelaki nini ekosaki ngai alingisi ko azongela mobali wana boye akuti ayoki na sango ke mobali yango kutu asali mariage yaya ka c'est ça le diable belela molimo santo orienté yo obanda kosupporte mabe ya partenaire na yo alléluia tant que motema ezali te ke osupporte bafaiblesse ya mobali na yo ya mwasi na yo Saint-Esprit aza nanu kati na yo te oza na posa ya kotanga Bible te oza na molimo santo te yango nde nasi na bandi déjà mater ya Saint-Esprit na côté bino mingi ane sur le Saint-Esprit alléluia merci Seigneur notre Dieu pour ta grâce pour ce moment favorable que tu viens de nous accorder restez ya programme na biso pourquoi lelo na maboko na yo Seigneur kamba biso kambusa biso alléluia soirée ya intercession alléluia bonde la kata nyonso ya soki ozoya boye pourquoi nyonso soko komi mutu ya makasi donc nano bongo na te Saint-Esprit avant la kati na yo te merci Seigneur notre Dieu nyonso tokufri na makila na Yesu Christ nyonso ezali ya yo te papa na pourquoi lelo mosika na biso na kombo na Yesu gloire et louange à toi Seigneur Jésus-Christ alléluia amen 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 amen. Il est le roi de rois, le Seigneur de Seigneur. Son nom c'est Jésus, Jésus, Jésus. Oh, il est le roi et roi, le Seigneur de Seigneur. Son nom c'est Jésus, Jésus, Jésus. Oh, il est le roi. Bien-aimé dans le Seigneur, culte la biso, non lucilité. Soirée, il y a intercession, non lucilité. Toko komi na moment ok toko sasa ipi toko yoka liloba na nzambe pe toko zonga susu na prière ya combat to bonde la nzambe ete pete tozala toujours en forme spirituelle pete to bundisa pe munguna yaya soki ke obundisi ete ye akobundisa yo olinga te akobundisa yo donc soki ozali combattant en même temps ba ok tolela nzambe est-ce que bato balela nzambe bazali na pokwa lelo soki ozali alléluia est-ce que okoko koma ata na ba commentaire amen papa nazali biso ba otozoluka nzambe to bon toza malamu te mais tozoluka kaka
zalaka lokola Moïse atondaka na ye nzambe te akutana na nzambe bambelebele alobi non papa fais-moi voir ta face bato oke batondaka nzambe te ndeko na ngai toza na lisanga ya bato wana bapassionné de Dieu baamoureux de Dieu yango nde ntango mosusu ezali mbala na yo ya liboso na mikro ya pokwa lelo ezali frère na bino papa Philippe nazali mpe mondimika lokola yo naye po ete nakamba yo ete totombola kombo na Yesu Kristo ndeko na nga yango nde yaka pokwa nyonso tozali à moins qu'il y ait un problème technique ou bien problème en tant que moto naza motu jusque là nazo travailler ngai moko soki ke bomoni ngai te ou bien problème technique ou bien problème ya bomoto qui empêche ngai ke tozala te mais zala wana ba culte eza déjà ebele ba prière poko eza déjà ebele soko moni jusqu'à donc nasalaka tout que jusqu'à 15 donc ce qui 21h15 zala na patience ce que moni que 21h15 que to l'équité à voilà au beti ba culte ezebele ozu culte moko bo prier masambana ndeko na pete prière ya kala ezalaka nango te nyonso ezalaka actualisé na molimo yakana ezalaka te ozomona te bible oyo tozotanga ngana bakoma lelo c'est toujours d'actualité ba prière ndenge moko ata bomoni ke ntango mosusu ke tozongelaka yango nazongelaka mingi po ete bokola po ete boyeba makambo na nzambe bien-aimé dans le Seigneur soki nanu osabone nanu te sabone na yo mpona kosupporte mosala oyo mpona kosunga mosala oyo ndeko na ngai soki oyebi te ndenge nini akosabone tuna motu oyo ayebi alakisa yo ezali malamu mingi po ete soki osabone okobanda kozala notifié en temps réel ntango nyonso ke tozali ali natiaka bashorte mingi natiaka baverset mingi baculte ezali mais soki ke oza abone te okoyeba te makambo nini oyo ezali koleka ndeko na nga sabone na yo ntango bozali koya eloko ya liboso bolaike po ete bosoutenir ndenge tozali en direct boye ndeko na nga partager atako ndenge toza boye bozala inactif te bozala actif bosala nzambe po ete omona loboko na nzambe bapi babénédiction mosusu nzambe azoconditionne yango ke servir ngai nanu nzambe mais yo ozoya oservaka nzambe nani partage atako partage toluka bato botika te ke mokambi kaka ye moko boprier mpo na ministère boprier mpo na nga afin ke tomona monene na nzambe bien-aimé dans le Seigneur tant tokomi wana tokomi moment moko ya koyoka liloba na nzambe bien-aimé dans le Seigneur tokomi moment ya koyoka liloba na nzambe liloba na bomo liloba oyo esali oyo ezali komonana na oyo ezali komonana te liloba oyo esala oyo nyonso oyo ezali na likolo mpe na se liloba na bomo liloba na nguya il faut aimer la parole de Dieu bien-aimé dans le Seigneur ce que otikali na ignorance yango nde ozali kosala ete munguna asala fete pete azolinga ete yo nde umela na ignorance pete okoyeba identité na yo te okoyeba ko attaquer ye te okoyeba ko déstabiliser ye te okoyeba ko détruire ye te ndeko na ngai yango nde nazali koya ete ntango nyonso mpona exhorter yo ke lamuka l'esprit na yo lamuka na christianisme na yo ete le christianisme ezalaka religion te ezali relation ya mutu na nzambe yango nde esengeli yo nde obongisa nanu malamu na nzambe ndeko na nga soki ke oza na connexion te soki oza na réseau te na nzambe bien-aimé dans le Seigneur okokende nulle part ete diable akoya avandeli yo avandeli makambo na yo avandeli bana na yo avandeli famille na yo okipaka kutu te spirituellement eza bongo ezali ke mabe nyonso ezali kosalema na foyer na yo kutu wana responsable nyonso ezali yo po ete oza chrétien ya alala pongi chrétien moko ke réveillé te chrétien moko ete oye na ndako na yo okutisa te me obongisaka te eza ndenge wana yango bien-aimé dans le Seigneur lamuka na prière lamuka na kotanga maloba na nzambe maloba na boma maloba oyo esala nyonso tozali komona na oyo tozali komona te sombaka biblia na yo bible ya livre somba livre wana ya bible
Bible électronique te okoye kolate. Ya nazo baboye nazo ganga nga nazo sala oyanga musala mais ce qui que otosi angote okomi disciple te ozo ye kolate ozo luka oye bate ya okoti kala bongo oso mona que mutu akei atangi médecine te afongoli cabinet ya ba médecin mutu ayebi loi te atangi droit na université te omona que non afongoli cabinet qui a commis avocat peut être à défendre bato ndekolanga yekola ekola toye na pokwa lelo peut-être toye kola lisusu ndekolanga tozana tango que tozolobela non sur la prière nazali ko insister bosana eloko nyonso meko bosana prière ata mokete ko bosana Bible te ba mibale oyo batambulaka ensemble mariage wana ete ko kabula yango te ya liloba na nzambe na prière ete yonde okende kaka côté prière obosani parole ou bien côté parole obosani prière ya wana okosala eloko te simba ma pasa oyo tambula na bango na vie chrétienne na yo okomona ete elonga ezali mepe po olonga malamu zala nano oyo nzambe yango de nazoloba ke bongisa nano na nzambe yango de okokoma makasi okokoma ba prière na yo ekozala efficace soki ke obongisi te na nzambe soki nano yambi te yesu na bombo ya yo pokwa lelo alléluia il n'est pas encore tard bien-aimé esaye motema na pokwa lelo loba ete seigneur na pesi motema tozaka na cérémonie ata moko te tokedeke na balogi te ezalaka te ke oyo bainitiation boye non ezalaka initiation ezalaka motema na yo wana ofungoli yango opesi que Seigneur soit contrôle ya motema na ngai Seigneur que ton règne vienne au régner kati na ngai esili le reste est comme que il faut okola spirituellement alobaki na Josué que beaucoup oyo elongwa te na monoko na yo elingi koloba parole de Dieu evanda kati na motema na yo parole de Dieu evanda na makanisi na yo otambula ya parole de Dieu omanyola yango otambula na parole de Dieu éclairer yo yaya na kotika yango te ke kolendisa yo ke po ete okola ti ntango okomi disciple ngai mpe napambolami epai na nzambe nalingi ete osunga ngai mpe ete ngai mpe naza posa ya bénédiction soki yo ozoyoka molakisi ozoteya sikoyo esengeli ete bato boyoka bandeko na ngai somba bible na yo tala na description okuta balien mpona kosomba bible ou bien somba yango na manière nyonso oyo moko olingi na manière nyonso oyo oyebi bible yake eza na bagrand caractère eza na baverset parallèle ezali ke otangi na verset oyo batindi yo na baverset misusu otangi yango halleluya nazokanisa lisusu ete nasala ata cours biblique par correspondance ete nabanda kotangisa bino ke surtout mpona badebutant nazali koyekola yango ntan mosusu baane oyo ekoya ete nabanda kosala cours moko ke nazotinda baquestion ebele baverset ebele ke non il faut tanga yango baquestion il faut répondre yango nakosala yango ntan mosusu bambula oyo ekoya mais sans plus tarder na pokwa lelo toujours na thème moko lisusu très important très capital et bien-aimé dans le Seigneur Esalia, la puissance qui est dans le sang de Jésus-Christ. Hey, est-ce que vous avez la Bible na yon de kolanga exhortation la biso pokwa lelo ezali na mukana ya Apocalypse chapitre 12 verset 11. Apocalypse chapitre 12 verset 11. La Bible nous dit, ils l'ont vaincu à cause du sang de l'agneau et à cause de la parole de leur témoignage. Ils n'ont pas aimé leur vie jusqu'à craindre la mort. Parenthèse, ezakutu mukete ya munene poete avant tozonga na verset na biso du jour tozotanga na kaka Apocalypse oyo mais chapitre 1 verset 3. Heureux celui qui lit et ceux qui entendent les paroles de la prophétie et qui gardent les choses qui sont écrites car le temps est proche. Secret yamunene ezali balobina ibandeli ya verset oyo Apocalypse chapitre 1 verset 3 esengo apambulama mutu oyo azali kotanga maloba oyo bien-aimé ozaka posa ke opambola soko ozala posa opambola
tangaka apocalypse et ce que la Bible ndem te lobi ezanga été et lobi que heureux c'est lui qui lit la lecture seulement livre ya apocalypse et dans nango da chapitre belete soko zonga que vie da ezali compliqué zoa apocalypse nyonso tanga ko tanga ozotanga ozali opambolami et naba ope bazoyoka ndenge pe nazote bino apocalypse na poko lelo bosi opambolami déjà mais aussi ko tikala kaka na kotanga na koyoka te mais ko garder ba makambo oyo komami na mukanda apocalypse oyo makambo ngo ezali ni le temps est proche makambo yango de biso ba francophone ba traduisa que ezali apocalypse mais ezaka nango apocalypse te ezaka révélation Seigneur a révélé makambo oyo ezali koya yango est-ce que otombola kapé na idée wana que non un jour mukile ezali kosila un jour Seigneur azali koya makambo yango wana soki ke ozali ko tombola na pensée wana que le temps est proche yango de okopambolama peut-être objectif na biso kati na Yesu ezali mabala te ezali mituka te ezali mapangu te ezali ba bonheur te mais c'est la vie éternelle c'est le royaume de cieux ce que ozotambola esprit na yo kaka efungwami kaka ke non ozomona kaka Jésus ozotala kaka le royaume de cieux ndekolanga ozali mutu moko opambolama yango de apocalypse so yo kango naba Matthieu ke bazote yango ane oyo mobimba lakisa ngai église nini oyo ete apocalypse na éviter ce que ezali mais ezalité pinza yango nde tozozonga na verset na biso du jour. Ils l'ont vaincu. Apocalypse chapitre 12 verset 11 place tozali balonga kiye balonga anani na bitumba na place ke bitumba ezali ete balonga ki mais histoire ebandi na verset 1 que bitumba bimaki kuna na likolo bien aimé dans le Seigneur nasina yebisa bino de kolanga activer le mode combat spirituel zala combattant zala guerrière zala combattante ete mutuana abimisa bitumba na likolo yo kalisike yo akoki ko bundisa yo te pona bana na yo pona libala na yo pona santé na yo pona famille na yo tala bamba famille na bino mobimba na se mutu ya malonga azate mutu akotelema azati tala ndenga azosilisa biso mabala nyonso ezali kosila mabala isili bien aimé dans le Seigneur. Bien-aimé dans le Seigneur, ma parole ezali kosila, bokaboni ekomi ebele, ba disons c'est belé, bien-aimé, alléluia, ba guerre katna mokili, bien-aimé podani, mutuana, ete azali kobundisa biso, mais posa na ezali ete omiye bate, posa na ezali ete oyeba identité na yote, posa na ezali ete oyeba oyo zamba achakati na yote. Seigneur, soki ke ozala nzambe Saint-Esprit oya ya ko vanda katinayo. Hey, la Bible me dit que c'est lui qui est en nous est plus puissant et plus fort que celui qui est dans le monde, celui qui est dans le monde de diable. Est-ce que toi tu es plus puissant que Satan? Alléluia. Yango de alingaka oyeba identité wana te. Alingaka oyeba yango te. Bien aimé. Ba longa ki pona tina. Ya makila. Pourquoi lelo? La yeko yebisa mutu moko ete ya la victoire, il y a la puissance, il y a l'onction na makila na Yesu Kristo. Asopa ki makila na ye po ete biso tolonga. Yango de ayaki kobiki sa biso kolongo la biso na boumbu. Ete toza la esclave te lelo tokoma ba homme libre puissant. Par la puissance de Christ, par la puissance qui est dans le sang de Jésus. Abimi sa bitumba kuna likolo place tozotanga yonanga. Ndekolanga était abundisa, il y a eu la guerre au ciel bitumbe bimi ya yo kanzike yo mo sainteté na yo mukewa na yo kanzike yonde akobundisa yo te. Alléluia, bien-aimé dans le Seigneur. Alléluia. La Bible me dit il y eut guerre dans le ciel, Michel et ses anges combattirent les dragons. Alléluia.
Et le dragon et ses anges combattirent. Osoka, et eza akutu koswana te, ya eu combat. Yangonde, nazo yebisa yo tango nyonso activé. Et que ezali te ke application eza quelque part elingi koloba, et esprit na yo et comme ya ba combattant, ya ke ma négativité nyonso zomona, ba anomalie nyonso zomona, ay, ozo combattre yango, mais pose à la makasi ya pose à la nanu ya nzambe, olongana na mitema mabe, olongana na pite, olongana na masumo, tant que ozo umena na vie ya masumo, spirituellement ozate, diable kutu asekaka yo ke tala kutu, makole elenga oyo kutu yende mutu azobundisanga, alléluia. Mais la Bible nous dit que mais ils ne furent pas le plus fort et leur place ne fut plus trouvée dans le ciel. La Bible nous dit que résistez au diable et il fuira loin de vous. Résistez, bondela, combattre pour la banana yo. Combattre pour la mobile na yo, combattre pour la machine na yo, combattre pour la famille na yo, bon combattre pour la ministère, bon combattre pour la bon attends que tu as le temps de prier pour ce ministère, de prier pour la mukambi na biso papa Philippe. Yaya ko na zonge la motango nyonso ke bozalaka na ba prière égocentrique c'est que yo kaka bon. Alléluia, élargis tes prières. Oh, alléluia, nous avons cette puissance-là. Nous avons cette victoire-là. Namakila kole Yesu Masia. Asopa makila Yesu. Ezali ko ganga koleka. Makila ya Abel. Mais il fut précipité. Le grand dragon. Le grand dragon. Le serpent ancien. Appelé le diable et Satan. C'est lui qui séduit toute la terre. Il fut précipité sur la terre. Et ces anges furent précipités avec lui. Lelo toujours benga ba démon wana. Bazaki ya nzambe, bazaki na gouvernement ya nzambe, mais balanda diable. Hango de kolanga totelema et to bundisa bango elonga ezali. Alléluia. Et j'ai entendu dans le ciel une voix forte qui disait, maintenant le salut est arrivé. Yaya, soko bundisi olongi, salut et kokota na ndaku na yo et kokota na banana. Yaya, akoki koyaboye, abeti bino mitu, bambala nyonso et panzana wana, babanda na amour, babanda na makamalamu, na diable ya vandela bango, mis na bango bazomo na diable te, bazomo na ke maso mabe, mabe, yaya, mambale josi la bola mukato longa, tozane longa maoyo, libala oke, non mais panzani te yaya, siko banda ko prier pour na mobile na yo, banda ko prier pour na bana na yo, banda ko prier pour na mwasi na yo, yaya. Yangonde, c'est tout sauvé, ma famille, sauve ta famille par ta prière. Alléluia. Et là, on a mboka ndenge, va rwande bazaliko ya wanatala, alléluia. Ba yili Congo, ba bandi ko mona na moko, kote lango, kote lango, prière, ozo prier pour na mboka. Ya, kokanga ma prière na yote, yangonde, zamba beta yo, grand karapo na nipo kote wazo lingake, otal sa ba prière na yo, ozaka libale, lembi, ngaye, ozo mimona kangai, zamba sa posa ke otal sa ba, kamindiku wana ya minene wana, oyo zana ngozo miye bateke ozana ngwana. Lokola Gédéon a mis beaucoup de teke, un vaillant héros. Nasa mabanga na kudu yako banga azobanga ba mandia zokande azalaki makasi koleka ba mandia ya minduku na yo talisango na famille na yo talisango na mboka Congo talisango na ba voisin na yo talisango na ba camarade na yo talisango na mobali na yo talisango na bana na yo ya soki ke ozosala bongo Nzambe akosepela na yo lekolanga yango de tous aussi ça a été exaltation na biso ils l'ont vaincu à cause du sang de l'agneau de Dieu. Alléluia. Voici l'agneau de Dieu qui ôte le péché du monde. Jésus-Christ. Ongana yekola kisayo. Ode asopa. Bomo inaye. Apakaba bomo inaye pola yonanga. Pwete sanye. Liboso abando kitozate. Alléluia. Ça pèse biso pouvoir. Luc chapitre 10 verset 19. Et il nous dit qu'il nous a donné le pouvoir de marcher sur le serpent. De marcher. Nyataba nyoka nyuso. Basalibe kat na bombo na yo. Baskopio nyonso. Et puissance nyonso ya ténèbres. Et kobanga te kobanga. Ebele babanga kande bandoki.
nyatande kinoko nyatande onyoso balia nyonso oyo ke ezali koya po ete reconnecte ndako na yo na monde ya ténèbre brisaka yango yango nde pouvoir oyo elongo oyo nkolo apesi biso yango wana yaya nde oyo nyonso monde ya ténèbre ebongisi wana bebisa yango brise yango na témoignage oyo kaka ezobimaka na monoko na yo wana yango wana Bible yango mutu ezoloba na ngai balongaki mpona makila mais aussi à cause de la parole de leur témoignage na yo témoignaka Yesu tatolaka Yesu na ndako na yo ete tatola Yesu na baninga tatola Yesu partout et ils n'ont pas aimé leur vie jusqu'à craindre la mort yaya eza ba programme ndenge tozala nango ezala ba jeune ezala ba prière kakaba bombo na yo mpona Yesu au nom puissant de Jésus. Alléluia. Tout comme une souka, et nini okoretenir na pokwa lelo ndekolanga, et nous avons la victoire. Victoire na kombo na Yesu na makaji na biso te yaya yangonde invokaka le sang de Jésus partout dans la chambre na yo etango lingola Seigneur na plongé pongi na makila Yesu bana na ngai na plongé bana pongi bana na ngai na makila Yesu ndako oyo na plongé ngona makila Yesu nso tokola na makila Yesu to sopi makila Yesu na ba toilette na ba chambre nyonso hotelemi okaso makina prière ya koganga makila Yesu yangonde prière otokosilisa na ngombula oyo ya makila Yesu belelaka makila na nyonso bisika nyonso maloba nyonso oyo monde ya ténèbre esali wana to efase yango na makila na Yesu otatoli elonga oyo ezali kati na makila otelemi na tongo elonga ya makila na pokwa elonga ya makila na moi elonga ya makila na fe ya pongi olamuki elonga ya makila makila ya Yesu eza na elonga au nom de Jésus yango bien-aimé dans le Seigneur ba secret oyo tango ba église réveil et banda yango de mutu ezalaki ba église ezalaki makasi ezalaki kutu ba groupe de prière ezalaki makasi koleka tala lelo lokola ke bazangi koyekola doctrine fondamentale ya makila ya doctrine chrétienne yango nde ozomona ke tokomaka koforsaka makambo tokakuti na banzembo kutu halleluya toka kutu atala zembo kaka okoki kozwa kaka nzembo kaka moko kaka 30 minutes 40 minutes ya koinvoke kaka makila na Yesu bien-aimé dans le Seigneur ata ngongo ezali malamu te mais yokana elonga ezali na makila ma Yesu alleluya elonga ezali na makila ma esalongi satana elonga ezali solo na makila na Yesu alleluya elonga ezali na makila ma esalongi bandoki elonga ezali solo na makila ma Yesu alleluya elonga ezali solo na makila na Yesu kabatu ya batana biso bayebi banzembo ebunga ezalaka kaka nzembo wana ozali kotatola elonga ya makila yango de baeglise basali na nzambe bazalaki makasi mingi koleka bien-aimé dans le Seigneur. Est-ce que tu es là? Est-ce que tu es là? Tokomisi nzambe ipona maloba otoyoki na pokwa lelo on a exhortation otoyoki na pokwa lelo. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur. Bien-aimé dans le Seigneur. Alléluia. Tokomisi nzambe dans olingi ete biso toyeba tozalaki na kati ya mokili toyebaka nzambe te. Alléluia. Asopa makila na ye pona yona ngai tozokumisa ye. Merci Seigneur. On a œuvre ya croix kuna onyataki mutu ya satana. Alléluia. Kuna olongaki. Alléluia. Na pamboli yo Seigneur. Neleve kombo na yo na pokwa lelo. On a œuvre ya croix pour la makila osopaki yangonde makila o yangonde mutu epesinga liberté yangonde makila o mutu epesinga pouvoir. Il y a le pouvoir, il y a la victoire et dans le sang de Jésus-Christ yangonde tokumisi tozokumisae pete halobebiso na pokwa lelo. Est-ce que tu es là? Oh la raté, les konanga kola raté yangonde bien-aimé dans le Seigneur tobadi ko tatola elonga
na nyonso monde ya ténèbres bongisi contre bombo na yo, contre bana na yo, contre ministère na yo, contre vie de prière na yo. Monde ya ténèbres bongisa ete yo yeba makamba nzambe te, oyeba kutu ko prier te, oyo sentir kutu la joie là, oyo sentir rage ya prière te, wanande banchoro ya famille ba vandela na mutu ba lobi ke oyo soki ayebi kaka ndenge ba bondelaka soki ayebi oyo azali ya mettons le Seigneur à cause la biso babe au nom de Jésus décolanga la mouka on dit que tous les longs comme malheur ne nous arrive Seigneur. Alléluia, malheur et comme la banane en haïté, et comme la famille en haïté. Papa, les longas, Bible et l'obinanga. Ils ont vaincu à cause du sang de l'agneau. Alléluia, alléluia, du sang de l'agneau de Dieu. Alléluia, makila na yesu bandako sopa makila na ndako na yo. Au nom de Jésus Père, na sopi makila na ndako, na ba chambre de nyonso. Alléluia, na ba pareil nyonso na zo sale la musala na yo, makila na yesu. Na ba chambre bele la makila, na toilette basala tansusu basala yo. Antenne ya monde ya ténèbres na toilette na yo sopa makila tansusu na cave na yo. Sopa makila partout na ba chambre nyonso, toujours sopa makila. Au nom suprême de Jésus, sopa makila, makila, elonga, makila, elonga. Au nom puissant de Jésus, makila, makila, na Yesu Christo, bede la makila. Likolo ya programme nyonso monde ya ténèbres, na tatole longa, na nozambo longi. Au nom puissant de Jésus, Seigneur rasa longa. Apesi biso elonga oyo balonga kiko na tina ya témoignage siko nini ozo témoigner na munoko na yo bandako tatulete na kindo kunyo sa famille bakolonga ngai te bakolonga bana na ngai te au nom de Jésus Christ ya tozo bondela il faut te yé kola ko bondela to ndako bondela ete par la victoire qui est dans le sang de Jésus vie na ngai esala kaka volonté ya nzambe batunsusu baza ya nzambe libala wana volonté ya diable musala wana volonté ya diable vie ozo mene wana volonté à diable. On ne peut pas servir de maître. Bandakobo était par la puissance qui est dans le sang de Jésus. Naboy volonté ya kanzakat nabomo nanga volonté à diable. Naboy yango au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Alléluia. Na finance nanga na tatole longa yesu masia tozo tatola tozo sakola. Balobi ke témoignage munoko na yo ana témoigner Yesu et témoigner makila iganga makila yango de to yakala ba prière ya ko lembate au nom puissant de Jésus. Tatole longa elonga na poko alléluia. Alléluia, na nyonso au monde bando ki wa sangani ba salimini contre bomo nanga contre banananga. Azo tatole longa. Au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus. Atatole longa, nakombo na Yesu, kombo mnene. Alléluia, papa, comme malheur nous arrive. Ngai na peuple oyo pesinga Seigneur notre Dieu. Toujours bela makila Yesu zinga biso. Seigneur protège-nous au Père. Alléluia, papa. Alléluia, makila na Yesu to esele bandako na biso, esele vie na biso, esele babiloko na biso, esele misolo na biso. Au nom puissant de Jésus-Christ. Alléluia, puissance ya makila. Puissance ya makila na libota na ngai papa, libota na ngai na zingi yango na makila Yesu. Alléluia. Zinga libota na yo na makila Yesu ete monde ya ténèbres, bamona bango te, bamona biso te. Au nom suprême de Jésus. Est-ce que tu es là? Est-ce que tu es là? Yaya ndekonanga peut te plier na yo et dans la efficace. Zala mutu oke otambla na kobanga ensemble l'obéissance à la parole de Dieu et que pesa yo ke ba prière na yo et la moto au nom de Jésus. Pas de connexion nanda ko da tozo kata ba signe ba lien nyonso ya biso na ma famille. La Bible nous dit que sa parole est comme un marteau qui brise le roc tozo joie. Na ilonga onzambe apesi biso tozo joie parole onzambe yo ya marteau na yo papa. Pas de connexion ya vie na ngai na monde ya ténèbres. Pas de connexion na bana na ngai na monde ya ténèbres. Non papa na boyi au nom de Jésus. Alléluia. Ba point de contact nyonso nakata bana na ngai na briser yango ba point de contact nyonso nakata ndaku na ngai na vie na ngai mobimba.
na brisé yango, na ministère, oh, na brisé, na peuple, oh, papa, délivre-nous, Seigneur. Il est écrit que si donc le Fils vous affranchit, vous serez réellement libre. Seigneur, affranchis-nous. Alléluia, monde à ténèbres, mon avis sauté au nom puissant de Jésus. Alléluia. Il y a la puissance, il y a la victoire dans le sang de Jésus. La puissance, alléluia, olonga, au nom puissant de Jésus, puissance wana, et la tabiso papa, na pourquoi les lois qui l'ont échangé, quand makila moko wana, yango Seigneur notre Dieu, et longa, et accompagné moko la moko kat na biso papa, et longa, la victoire sur le démon, sur Satan, sur toute la puissance des ténèbres. Alors bakina bango, et je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les scorpions. Alléluia, Seigneur, c'est contact. Yango ne va prier de bon, kozala ya ko vandate, banda ko tombla ndako, banda ko nyata puissance nyonso. Oyezali ko ya po ete, esimba yo, po ete esimba bana na yo, po ete esimba mobali na yo, puissance wana nyata yango. Alléluia, puissance nyonso ezali ko esimba mwasi na yo, nyata. Seigneur, à sa perception déjà pouvoir. Alléluia, miyeba que non, tu es plus puissant que le diable. Dans Jean chapitre 4, verset 4, le dit que celui qui est en nous, le Saint-Esprit qui est en nous, est plus puissant, est plus fort que le diable. Alléluia, décolanga tobanga, nabiso pamba, kobanga te, yangonde témoignage, il y a prière, témoignage, il y a kogange la bangoko, il y a ke obo, il y a nyonso, au mongula, imposa au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, nyata, puissance nyonso à ténèbres, nyata maladie, nyata kozanga, nyata kotula, nyata nyonso, nyata célibat, alléluia, bien-aimé dans le Seigneur, nyata stérilité wana, alléluia, que combat na ute pas non zombe te peut Seigneur a le but était si ba formé ba complot ane ute pas non zombe te ba pour complot nyonso contre bomonanga nyata yango na pourquoi lelo ba complot nyonso. Alléluia, contre le ministère, contre le peuple, papa. Alléluia, na brisé yango, ayati yango. Bien aimé pendant temps, c'est totiki. Tobandiko tika butu na bisama boko na zambe yango totiki. Butu na yonde konangai, ndaku na ngai papa makila partout. Alléluia, butu alléluia. Alléluia, zambe tata. Profond sommeil na ngai na plongé yango la makila na Yesu. Nyonso yanga, ndaku na ngai, yo nyonso tanga yanga. Alléluia, peuple, bondela, bien-aimé dans le Seigneur. Nous sommes même plus que vainqueurs. Bien-aimé dans le Seigneur par le sang de Jésus. Makila, na lento yanda kunanga na mbetu nanga. Alléluia. Surtout yomutoza na phénomène et à femme et mari de nuit. Banda ko tremper pongida na makila na Yesu. Banda ko tremper mbetu wana makila na Yesu partout ndaku na yo. Avant que de kola na ce koza na phénomène wana ke butu mona kababio ko moko ya malamu te ndaku na yo ganga makila. Zuela ngwata 20-30 minutes ya yomoko tozobela makila koko yebi nzembo wana biso basakala ndeto yebang obandi kotatu lango elonga ezali na makila na Yesu elonga na ndako elonga metala mukande zate na ndako papa na zwa mukanda elonga na mboka otala bandana kota na ndako makambo etambola malamu te tatulaka elonga butu ya lelo papa sécuriser ba demeure na biso batte la bana na biso batte la famille na biso. Est-ce que tu as bon de la taille qu'on a Congo Zambé totiki Congo na maboko na yo. Ah Seigneur bayini na Congo bazaye belé. Zambé tata. Au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus totatele longa. Noko zamboka saka bela mboka wana. Elonga likolo ba nyonso zali kobundisa mboka wana. Balonga te. Bazoma bela ta centimètre moko te kende. Au nom puissant de Jésus. Oh, tatole longa, qui mène à yon zambe na ba santo nyonso, et trop bon de la paix pour na ba chrétien nyonso, butu papa, ba frères et sœurs dans le monde, ba écoute ko bon de la madame te papa, protéger bango, le lengo ko protéger biso papa, le bel biso, alléluia, zambe tola la te le kola ba pagan, annonce-nous des grandes choses, des choses cachées, des choses qu'on ne connaissait pas, au nom puissant de Jésus-Christ. Que le Seigneur Dieu Tout-Puissant vous bénisse et vous garde, que le Seigneur Dieu Tout-Puissant fasse luire sa face sur vous et qu'il vous accorde sa grâce en abondance. Oh, zite, mbula, mobimba. Hata quelques jours, etikale po ete aussi sambula encore à kokisela yo yango ndekolanga. Alléluia, yango nde kobanga te ndekolanga kobanga te ya
La victoire est là dans le sang de Jésus. Namakila na Yesu papa. Moko na moko Seigneur Koisila. Oh Seigneur Ezangie. Qu'il tourne le regard vers vous. Qu'il vous donne tout ce dont vous avez besoin. Ma prière na union sur Salimbula Omobimba. Zamba exaucé yo. Au nom puissant de Jésus. Zamba yo kelo mawa. Au nom de Jésus. Bika na maladi wana. Yekolanga. Bala na kombo na Yesu. Hallelujah. Tout la wane koya na kombo na Yesu. Alléluia. Bota na kombo na Yesu. Alléluia. Alléluia. Gloire et ensemble, faveur et ensemble, zali kolona yo. Na kombo na Yesu. Merci papa pour la grâce au accordé biso sous na pourquoi était biso to bele malibo sonario. Que toute la gloire te revienne. Au nom puissant de Jésus, nous avons ainsi prié. Amen, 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 amen. Il est le roi des rois. Le Seigneur de Seigneur, son nom c'est Jésus, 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 oh, il est le roi, Elonga ejali, namakila na Yesu, alléluia, Elonga ejali solo, namakila na, Elonga, ejali solo, Elonga ejali solo, namakila ma Yesu, alléluia, Elonga ejali solo, namakila ma Yesu. Témoignage yango yango tango zote toze témoigner Christ bongo monde ya ténèbres diable ya lembi et bimaka na onction et bimaka na puissance ya atako tangi kombo nango te zoye makaka bongo ke elonga ezali na kati ya makila ya Yesu lamuki na tongo elonga na kati ya ndako elonga na vie nanga na Europe oyo na zota tule elonga ya makila ya Yesu. Yaya après te bazola chabisote le lenga ya ko prier mais yaka ao to yekola tozo yekola nyonso toza na temps ya ko yekola la prière yango nde na teleminanu na mamaka mibale o la parole de Dieu et la prière soki na moni ete obokoki yango nde toko avancer na ba sujet mosusu tanto comme on a bien aimé to comme na suka mais tango zali koya ndekolanga pona kosunga musala oyo pona kosunga musala oyo ndekolanga eloko ya liboso tango ozali koya like nano surtout bino boze ebele ke bosabona te ezali malamu ata moke te ndekolanga pe na section ya commentaire bien aimé yango nde moto ezali très important ata bozo kopesa mbongo te mais pona kosunga ete YouTube abanda kotinda ba vidéo na batunsu na c'est tout côté ya commentaire wana yango nde mutu ezaka sensible pona algorithme ya YouTube eza nango mutu te ezali nango algorithme eza nango ba machine yango tango azali ko sentir ke bino bozokoma bozosala bongo azomana ke ezali ko intéresser mais boko sala commentaire te na commentaire ezosenga yo makambo ebele te komata alléluia komata amen ata ba symbole moko wana ezalaka wana okomi ata ba symbole wana ezali très très important pour ete musala oyo ekende liboso tant que ozali ko contribuer te na misolo na yo ozoko contribuer te na algorithme bien aimé Seigneur azali komona akosala eloko moko te mpona yo dekolanga yango nde tozali koya po ete tomona loboko na Nzambe elongo epesamela biso yango nde soki nano sabone te sabone na yo bopartageaka bo partager, bo liker, bo commenter. Commentaire ezali très très important. O ezali na gauche na yo na ya vidéo na yo ezali place ba comment que commentaire wana pona ya algorithme ya YouTube kuna nde ezali très important po ezola chaque bato balandi o ya en direct ezomona ke mo bato so ba yena elelo lo ba monani te mais o wana ezola chaque ba o ba fidèle bangonde bato bazalaka côté wana bo salango pona lokumu na Nzambe programme sous échanger ezali ndenge to bonde la kapona tina Congo na lundi na 23h et commis j'ai commis samedi na 18h yona no yate yaka ete to bonde la ete Nzambe asunga mbokana na se awa na description okokuta ba coordonnées na biso ba coordonnées bancaire pezali pendant na coordonnées ya PayPal ezali pendenge pe to komi boye en direct pe okokotinda offrande na yo action de grâce na yo soutien na yo kaka na fe wana soki oza na téléphone na droite na yo na chat wana okomona symbole wana dollar
soki o activer yango o cliquer likolo nango okomona balobi ke batandisi yo ba montant oponi montant oyo moni otindi yango en direct kaka ndenge tosombaka biloko en ligne wana ezali très facile ndeko nanga oyo baza na ordinateur na se ya chat na yo wana yango nde okomona symbole wana tant tokomi wana tokutani susu mukolo alobi dans une autre prière puissante du soir liboso ya kokende kolala au nom puissant de Jésus butu malamu na moto nyonso amen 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 amen.